Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très ému de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout dans le monde. Très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est toujours moi, votre humble serviteur, Miliki de la presse congolaise, autorité morale de tous les chroniqueurs de plus de 143, descendant valable de Zacharie Bababaswe. Merci na ba diaspora nyonso ndenge bozwi libaku ya kokotisa biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela. Abonnez-vous massivement sur notre site, vous ne serez pas déçus. Abonnez-vous sur Congo Winner Télévision, à Ndiska bozwaka ba information ya source ya sir, a ndesika bokutanaka na bastar nyonso oyo bosengaka biso. Kande nayebisaka bino ete yo moto ozwi libaku ya kotala biso mokolo ya lelo, abonnez-vous dans notre site, s'il vous plaît, abonnez-vous, vous serez pas déçus. Très chers abonnés de Congo Winner Télévision, tofongola nanu page yango nanu bongo te, faut remercier na bandeko nyonso oyo bazosoutenir biso wana. Tokimi mbangu mingi na kati ya Londres, topesa mbote mingi na Madame Sarah Kabunji, mwasi aleki ngolo na mwindu. Un grand merci aussi à Jiren Sifundu, père Abakenaya depuis Paris. Un grand merci aussi à l'international Janice Esengome, lui c'est mon préféré. Aussi à Redi Yimbi depuis London. Un grand merci aussi à Betty Mwambala Fichiga, merci pour le soutien de Grâce Miliki depuis les États-Unis. Merci na confiance na bino ndenge boza ko soutenir Miliki de la presse. Très cher abonné, aujourd'hui dans notre plateau, je suis avec le professeur Tournesol RDV le 12 août et pekisami kozanga avec président Félix Wazekwa. Mais tu es tout sur le mambo sifflé na monoko moninga te Montréal surtout za monoko moko fongolelanga déjà plateau nanga. Le professeur Tournesol, bonjour et bienvenue dans notre plateau. Ouais, merci beaucoup, Miliki de la presse, de m'avoir donné toujours cette occasion. D'abord, c'est un plaisir pour moi pour informer vraiment à tous les fanatiques de la bonne musique, pourquoi pas aussi à tous les cultivés. Ouais. Ah, Kitira pays vie, toujours en forme, tranquille. Donc, yo toi déjà à plein préparation pour ma solo bato nyonso bazozela partout dans le monde, ma solo ya Stade des Martyrs le 12 août. Mais bon, professeur Tournesol, tout le monde qui concert le 24 juillet ya Ferre Gola, ndeko na bino Ferre Gola, lettre omika le 25, Kitira moko abandi promotion, bokatana te, bobandi ngo avant te. Non, kasi biso toza na stratégie na biso autrement, hein. Donc omoni wana bagaulois bango mpe bana stratégie na bango, nde mpe bawario basalaki mpe stratégie na bango, ndenge mpe bato ya Héritier babengaka bango spectas, nde mpe basalaki mpe stratégie na bango, ndenge mpe Wenge, ndenge mpe esalaki réconciliation na bango. Donc tout wana eza kaka mpona honneur na toujours na valeur absolue ya musique congolaise. Mais bafrère na bino nyonso oyo balekaki yo na bastade Martyrs, basalaka promotion un mois po tolandelaki yango, basalaka promotion un mois plein esili. Mais Kitira abandi nanu na juillet et pardon, abandi na juin, juillet ti août. Donc yo na mituni, bokokatana te, bastratégie eza koma? Non, baloba stratégie eleka te na verbe ti mpe so stratégie eleki, otyaki mpe biloko na réchaud, mpe biloko opesa nini eziki. Donc dans l'ensemble, biso tozali lokolo loboko, ekipe ya monene. Talaka biso, tozalaka penepene ya usine ya makanisi. Monsieur Google Angelo ngako nabakisaka l'homme le plus sage koleka ba Jean Paul Sartre, ba René Descartes, ba Simone de Beauvoir, baaristote, po yaleki bango na sagesse, po bango si bakufa peu près. Vana asala mpe livre monene oyo lelo bato ebele bazosomba partout na balivrerie, Petit bonbon de la sagesse, hein? Donc voilà, donc biso toza tranquille, tozoyebisaka na bacultivés, na bafanatique de la bonne musique, bosoutenir Félix Wazekwa Mokwa Bongo ndenge bosoutenir bamusicien congolais nyonso, mpo wana eza lokumu ya musique congolaise, toujours ezokende en avant, mpo biso vision na biso vraiment alaka beaucoup plus na bastar américain, mpo baconcurrent na biso mpena topansaka babango ndenge babetaka balive wana, omona bazorespecte basolfège, bazorespecte mpena bapollution sonore te. Donc plus biso mpena souci na biso yango wana. Donc baconcurrent na biso ya balionel Richie, baBritney Spears, ba LL Cool J, ba ozwa déjà bato lokola bastar américain wana tu boyebi, bamaria Carey, babeyoncé. Donc biso tolinga na le 12 août wana bakovivre spectacle moko haute en couleur, bato nyonso bakozala wana so baotala kaka. Monstre d'amour ndenge azo exhiber ba pas de danse, ndenge déjà to respecter bango ba norme wana, nde nalobi ya solfège na l'art d'Orphée, bakozala déjà ndeti bazo rêver, ndeti bazomona yango ndoto. Donc yango omoni, rendez-vous ezaka le 12 août. Merci, rendez-vous le 12 août. Alors, le professeur Tournesol, ceux qui nde ba concert eza bongo, ba concert minene bongo Stade des Martyrs. Sponsor mutu ayaka vers artiste ou bien artiste mutu akendaka vers sponsor? Ba sponsor na biso lelo, faut bayeba ke na baévénement nyonso nde omonaka bamusique américain esalamaka, basponsor faut baya koadhérer mpo basoutenir artiste, mpo baproduit na bango mpe etekama. Mais mpa na biso ekomaka ndeti bato mosusu baya na baketo, bato mosusu babata batendance. Mais nayebi ke basponsor oyo nyonso oyo balingaka bonne marche ya musique ya mboka bakozanga te baya kosoutenir Cultura Pays Vie, ocomprendre? Mpo biso tolobaka boye na verbe, sponsor monene oyo biso toza na ye kaka ya liboso nanu aza Nzambe, mpo Nzambe moto apesa biso souffle de vie, Nzambe moto apesa biso ya kolia, apesi biso suna mpe appétit. Donc biso mingimingi tokontaka kaka na Jéhovah, na Jésus Christ, na ye moko bapapa Simoki Mbangu, mpo bango nde bavrai sponsor. Aosala mpe ke apesi ngai na yo opportunité tokutana lelo mpo tosala émission, toinforme na bafanatique oyo balingaka la bonne musique. Très bien. Alors, ce que na Cultura Pays Vie, le 12 août, toza na Stade Martyrs. Sponsor ni déjà pour ça pembeni na bino? Ou bien sponsor ni de bino bo solliciter? Donc basponsor normalement, towana Mandika, on comprend, wana déjà la sponsor na biso. Basponsor mosusu wana nayebi ke bakala te bakobakisama na g, mpo moni bato ebele bakocroire te ke le 12 août tokolivre concert. Suite oyebi ke bato mosusu baza informé te. Donc sponsor alingaka déjà bamoni mpe bapapier autorisation oyo esalaki concert wana ezala. En plus, omona au fur et à mesure bapourparler, tant tosalaka na basponsor, suka nango baoyo bakozala na biso ensemble, bango wana tozala na bango le 12 août. Merci, le professeur Tournesol. Tozobetaka masolo ya Stade Martyrs. Yango stade na bino eza trop critiqué, eza na bacritique ebele, surtout pa frère na bino Marie Paul. Donc Marie Paul azocritique yango trop, abi Félix Wazekwa akoyemba nini? Héritier Watanabe oyo kuta aleki na succès, stade na ye ezalaki mpiaka, esimbaki te. Bongo Félix Wazekwa eozala koma? Donc aza déjà kodénigre bino. Mais d'abord, bato lokola otangi monsieur wana, aza lokola mbongo ya kala. Olobi? Aza lokola mbongo ya kala, mpo mbongo ya kala balia yango su te. Moni bato mosusu si babunga na histoire. So olingi ozongisa na histoire ya neti yo moto olukaka problème, mpo par rapport ke laisser les morts enterrer leurs morts. Donc biso ndenge toza wana, oyo eza Cultura Pays Vie, eza na bafan na bango. Donc bafan na biso bazali, mpo so ozwi bauniversitaire nyonso wana bazala bacultivé, so ozwi bacarreleur, so ozwi bapeintre, so ozwi bamenuisier, so ozwi bajusteur, so ozwi bachayeur, bazalaka bacultivé déjà. Donc Cultura Pays Vie, ntango tolobaka, eza lokolo, loboko, ekipa monene, ocomprendre? Donc eza aventure te. Yango moni azongisi yo kaka na réponse ke tozola nyonso oyo eza na makolo mine, sauf kaka bamesa na bakiti, babiloko mosusu balia yango te, ocomprendre? Mpo motu mosusu ozomona atonda déjà motema mbindo, nde tolobaka na verbe toujours, bato ya bajare wana, bambongo ya kala wana, bachenapan wana, baratanplan wana, nde balaka na bamanquement dile. Nde tolobaka na verbe, omoni tata Nzambe ntango asala ebale, eyalaka pwe polele, mais elingaka asali te te. Babato wana, babato mo neti batyaka basali te. Soki obwaki ta eloko na kati ebale, osala nini? Abwaka yango libanda. Mais motema motu basala yango ebombama na kati. Mais tala ebele ya motema ya mbindo, ya motema mabe oyo ezalaka na kati ya mitema na biso. Yango mona barichesse nyonso Nzambe apesa na Congo, toza na coltan, toza na cuivre, toza na manganèse, toza na l'or, toza na diamant, toza na pétrole, taka toza na nyonso. Mais toza na bonus moko, Miliki de la presse, ya motema mabe. Babengango bonus oyo batila siko peuple congolais. Yango na bato mosusu, rien à faire, affaire na ye aobule siko ndenge nini akolukila ndeti monsieur Google ezini ya makanisi, papa mayele, baproblème ta. Biso toya bana monstre. Omoni heure moko boye, concurrence faut ya la loyale. Concurrence ekomi déloyale, wana ekomi susu concurrence te. Mpo toujours nazongo soka na verbe, mpo verbe eyaki mpona bato oyo baza cultivé, bato oyo bayebi comprendre, bacomprendre. Nani yango na mokili azanga défaut banda na linzaka ntina suki? Donc likabo oyo Nzambe apesi na motu, bakritika yango te. En plus, masolo oyo déjà monstre apensaki, mpo mone stade wana eza sous demande ya bapopulation, mpo ye asalaka miziki, asepelisaka bato. Bato basepela na bachanson ebele eza wana, bakati cayenne, baprès l'amour, batexto, donc babonne nuit, batétagramme. Ozo comprendre eloko wana? Donc soki oye déjà artiste, aza mutu moko boye apansaka ebele. Lelo baki demande le peuple ebeta, bato bayoka. Lelo ozomona toa na deux danse banda musique congolaise ebanda, eyalaka ndombolo na fimbu. Mais sikoyo fimbu etraversa bafrontière, omona même na bamindele, bafootballeur, tout babinaka fimbu. Yango omoni mpe emérité mpe suki na trophée ya décennie na Ndula Award bino ya mon frère na biso TKM. Donc félicitations na mapesa no epai ya animateur na biso Eclipse Mososo Yesu. Donc coup de chapeau na travail wana, mpo fimbu déjà eya na date expiration te. Bino mo boza komiyebaka concert na bino eza na baza kobundisa yango mpa baartiste musicien mo ebele. Mais non, omoni, botuna te esika bake na mbonda. Même Yesu mwana Nzambe ayaki kutu, akita ye ntina se mpo na ngai na yo. Ozo comprendre? Tolanda nzela ya papa. Mais ya de bato, tala bato na motema mabe wana, dimension bato basala eve na basete même ya 1 mètre, apesi babaka ye na ekuluzu, batie esika moko na nani, na Barabas. Bato bapona ye nani? Ozo comprendre lika motema mabe? Ntongo bayo comprendre sikoyo na ndenge ya système ke ekome place ya Yesu, topona Yesu te, biso toponi na biso Barabas. Bamona ye bamiracle, bamona ye baréalité ebele. Yango le 12 août wana, bato baa na kondima te, bakovivre visitation musicale ndenge bafrère ya Jésus Christ balobaka visitation divine. So bakovivre visitation musicale, art se déplacer eki visiter stade de martyr wana, mpo lisolo yaka lisolo ya nzongo, ndenge bakino babengaka yango déjà eza nzungu, ndenge mpe mwasi na libala basengaka nzungu ya ma famille. Nzungu ya ma famille, mpo olamba nango esengaka de mabanga te, mpo nzungu esopana. Estade wana, nzungu wana, si tozwaki yango, toye nango, tofandisi yango na Limete epa na résidence ya monstre, totondisi yango déjà na spectacle, totondisi yango déjà na barumba, totondisi yango déjà na idéologie, totiaki yango trois mabanga, efandi mbala moko boye gbon. Yango moni bato ebele baya le 12, mpo nyonso ya spectacle, même na bilamba. Banda Servos Niarcos babanda ntongo bazalaki vivant, bafe papa oyo bape ya son âme, nandimi te jour spectacle le 12 août moto akolata bilamba wana, mpo ngai balakisi ngai kaka moke na rideau ya chambre, na kamwe na monstre ya solo ya ezini ya makanisi. Yango nazo lancer appel na bacoquette des filles, babelle créature, batonto balaka bio, batonto balaka level up, bachéri balavaka 6 fois 10 fois. Rendez-vous yango wana, bakovivre spectacle haute en couleur. Nazo lancer appel na bagaulois, bawarrior, baspitas, ba nani, bakofifile, bakofiete. Nazolancer appel bavillageois kutu, tozala na bango, mpo bango déjà bientôt tolancele bango déjà TikTok, mpo eza featuring esalami entre Villanova na Baketive, epesi mbama flamme. Le professeur Tournesol, le 12 août, stade des Martyrs, tozela plein, tozela lumière, tozela la bonne musique ou tozela spectacle? So oye na ebale, okuta nini? Omona nini? Banzete. Donc stade wana basalango mpona bato. Donc yebango, Miliki de la presse na fanatique oyo nyonso baolanda biso, bato nyonso wana bomona bango le 12 août. En plus ezala lisolo soki etikala, tobeta yango le 13 na ntongo, mpo à partir ya 7 heures, 8 heures stade déjà ebandi, ba 11 heures, 12 heures déjà balever les rideaux, ebandi obeta. Donc toza na tendance nyonso, bainvité balini déjà banda papa Jano Bombenga, papa Jano Bombenga, banda ye moko Kwada Koraman Songwa Mbeli oyo babetaka likofi te, na la diva, la beauté fatale, bazwi ya boye wapi oyo bayembi na nzembo oyo. Omoni bato nyonso azuwa ndenge bazoyoka chanson wana mikolo, base retrouve mpo balobi zuwa ezalaka na ngo motema mabe te, mais zuwa nde eleka te miliki. Mpo so zuwa eleki, ezalaka faux. Zuwa eza idem entre l'homme et la femme. Nde omoni mpe tata Nzambe mpe azali Nzambe ya zuwa, mpo ekomama na Bible. Taka biso toya bana monstre, totangaka Bible déjà, chapitre 20, Exode. Hein? Alors Dieu prononçant toutes ces paroles, là, disons, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne feras même d'image taillée. Car je suis un Dieu jaloux. Donc Nzambe alingaka banzambe mosusu liboso na ye te, mpo azali Nzambe ya zuwa. Donc eza na bathème très profond, très éducatif ya bachanson oyo babengaka yango bachanson bafait de société, hein? Bachanson moko eza na bonne mœurs, eza na baparole moko ya baobscénité te na kati. Donc ya bachanson lokola bamario oyo bapapa na biso bayembaka, bagrand maître Franco. Donc bagenre chanson wana déjà, bajalousie XL, bayembi na la diva Barbara Kanam, la beauté fatale ya boye bazwi wapi, mwasa ntunga na ntunga. Merci le professeur Tournesol. À tout à l'heure, oti ko lancer appel na ba Wario, na ba Spertas, autant pe na ba Gaulois. Mais ba Gaulois ngo pe ba silikila ki président Félix Wazekwa po avant Ferre Gola beta concert le 24 juin, moi mbilinga ba tiraillement ezalaki entre Gen 7 na Kitira Pays Vie. Donc yo awa otangi kombo ba Gaulois pe baya. Est-ce que réconciliation déjà Kitira Pays Vie na ba Gaulois déjà ezali? Biso déjà toza wana mpona concurrence ezala loyale. Concurrence ekozala déloyale te. Eza nde ezalaki problème ya communication oyo bagaulois banda comprendre te. Mais biso mpe nde toya boye, bacultivé, tosoutenaki mpe bagaulois, tozalaki wana na stade, mpo stade eyali force ya bagaulois, bawarrior, baspectas, bakofifile, bakofiete, bawengeman, ocomprendre, bachanceliman, bato ya Bekam, so bachancelier, les ados susu ya bina file. Donc dans l'ensemble, yango moto esali sikoyo ya bamusicien congolais baozaka déjà, babetaka bastade na bango. Donc là siki tozongisi sikoyo histoire ya musique congolaise, mpo nde tobimai déjà na patrimoine ya UNESCO oyo titre wana. Il faut déjà lelo non tobetela yango bandule te par rapport déjà bastade wana ezopesa sikoyo fierté, ebangisi sikoyo bavoisin mpo bacomprendre ke na musique congolaise, attention, nous avons des musiciens oyo barespectaka banorme ya solfège na l'art d'Orphée, oyo babetaka musique ya bapollution sonore te, oyo bamema biso toujours 11 up. Yango le 12 eza dibume du tonnerre. Mais le professeur, faut éclaircir biso mwa moke par rapport ya bagaulois, mpo bagaulois balobaki parmi bamission babundisaki président Ferre Gola, président Félix Wazekwa, il était parmi, parce que apesaki ye baannonce ke le 24 juin concert eza te, abaFerre abeta concert wana le 30, mais tomoni le 24 yango ebetami. Le problème, c'est quoi? Nayebi so eza makambo ya communication, totelemaka ya place wana te. Eyalaki événement mo fallait esalama wana na stade ya bato ya arts martiaux, suite ke président Wazekwa atalaka ezi na makanisi, moto ya mayele, acomprendre ke événement nyonso batiango na date wana ekebebisa conseil ya jeune frère na ye Ferre Gola. Yango alobaki na conférence de presse, ezalaki parmi bino bachroniqueur moko apose question. Bango sikoyo bazwi yango na ndenge ya mal attendu. Mais ok, talaka Angelo akozala na problème na bato. Angelo déjà papa mayele ala na problème na bato te. Yango monaki prévale le 12 août, biso toujours tozoleka na etando ike, tozosoutenir toujours Ferre Gola mpona fierté ya musique congolaise. Biso totrahi courant te nde bango batrahi courant. Donc biso toza wana toujours mpona soutien ya bonne marche, mpo musique congolaise ezonga na top nango oyo ezalaki kala. Mpo musique oyo ebandi lelo te, ebandi banda bagrand Kale, bapapa Wendo Kolosoy, ebandi lokola banda baseigneur Ley, ebandi banda ti ozomona bavejano Bombenga, ebandi banda ti eye bapapa Wemba, bakofi Olomide, bafélix Wazekwa, baJB Mpiana, baWerrason, ba. Ozwi ebele, ozwi même ba Fally Ipupa, ocomprendre? Donc eza miziki oyo tokendaka nango na bapolémique moko boye te ya bato ba trop bas. Faut tokendaka nango na bapolémique moko boye loyal. Merci le professeur Tournesol. Alors tozo continuer ka émission na biso. Tozozwa, tozwaki déjà opère featuring un Monstre d'amour na patron ya Quartier Latin, Koffi Olomide Gbada, que je salue en passant. Alors tozozwa susu TikTok. TikTok edéranger au pire te, mpo au pire ezali déjà sur le terrain. Faut au pire nanu ebetabeta, toyoka yango, tomenase, tomesana nango. Maintenant tobandi mpe komesana nango te, tozwa su TikTok. Non, bato nyonso oyo bazalaka déjà balandaka bapage na biso, so okoti na Félix Wazekwa officiel, okomona déjà au pire etene déjà ba 1 million, mpo biso tozalaka na ba vrai vrai ya makambo etali ndenge bato bazoaime, ndenge bato bazosala nini, baosabone. So totrikaka te, mpo omoni jango ekóma même na tricage yango. Omoni, so otali lelo sikoyo bozotende ba 1 million ya vrai ya bato baotala, baocomprendre, bazoyoka opi mama na chanson, mama na clip, ocomprendre? Ndenge mpe tolance susu Sans alcool. Donc omona chanson moko ya kitoko ya kosangana te, mpo bino mobika mokwa bongo izini ya makanisi ye déjà moto akosala banzembo ti lelo na esila te. Banzembo eza kaka ndenge su featuring oyo te kolobela oyo basali na Barbara Kanam, la diva. Bazwi ya boye wapi? Fo bakisa bazwi ya boye wapi? La beauté fatale. Donc moko totikani kaka na Afrique. Donc oyo déjà aza actrice moko ajouaka na bascénario, ajouaka vraiment ndenge ozomona nde toanda otala bafilme ya bamagi. Donc elle chante bien, ajouaka mpe scénario bien. Oyebi film ya bamagi wana, wana mwana mokie. Donc dans l'ensemble, donc bato bayebi, babranché, bacomprendre. Donc chanson wana ya déjà très bien. En plus bato nde bagarde patience. Déjà ndenge toya boye, tosala une émission vendredi, déjà bokozwa nini oyo boye bazwi wapi? Donc chanson moko kitoko XL. So okotika na page, donc Félix Wazekwa officiel, donc omoni yango déjà. Obi obeti na YouTube Jalousie XL Félix Wazekwa, ozwi yango déjà ya mobimba. Donc boconsommer, consommer, donc bosabonner toujours même na Kitira PV News, bomona déjà intégralité ya balive oyo tosalaka, même baconcert, même baséance répétitif na biso tosalaka mpona préparation toujours ya Stade des Martyrs le 12 août. Merci les professeurs Tournesol. Sans sponsor, sans sponsor nde tomoni Ferre Gola abetaki, Kitira PV mpe bokoki kobeta? Mais pourquoi pas? Sponsor na liboso eza Nzambe, mpo Nzambe apesi ya kolia, apesi na appétit. Nzambe apesaka mpe biso souffle de vie ti boye otandanga micro. Sponsor aleki basponsor nyonso, ye wana tata Nzambe Jéhovah. Alors répertoire nini tokozwa le 12 août? Tokodévoile basecret tout, hein? Ocomprendre? Donc à bientôt déjà le 12 août. Et on lance appel na bajoli nana, bacoquette des filles, bagarçon balaka bio, balaka premium. Donc le 12 août, rendez-vous pour revivre les Michael Jackson d'Afrique. Ndenge nini osala bino spectacle haute en couleur, mpo nyonso eza spectacle ntina bilamba. Donc banda makambo ya bilamba ebanda, soki ozwi même baservos Niarcos, mpe ya son âme, bagrand prêtre Papa Wemba, ngako na meke kaka kodonki na rideau na kamwe bilamba modele ya bongo ndeni na bizi na makanisi ya mystique ya solo mpe na angelo. Yango moni badélégation eye un peu partout. Donc nde omoni badélégation mobimba bamobilize Espoir Ngoma Yonzika. Solebembe, Espoir Ngoma Yonzika. Ngoma. Yonzika Solebembe. Ndeko na Bob Ndombe. Tala sikoyo Espoir Ngoma Yonzika Solebembe basangani sikoyo na garçon moko alaka bio, alaka premium, Bob Ndombe. Angolais ezoya na délégation susu ya ye moko, le véritable Pablo Kini, les grands déclarants oyo kala te azolongwa sikoyo na badéclaration ya kodéclare bavoiture, so azokotaka na baavion, na bahélicoptère, mpo tokata makambo yango. Donc ozomona badélégation un peu partout, mosusu ezouta Brazzaville, la verte pa ya président La Diva, pourquoi pas aussi na baponténégrine, na baponténégrine, bato mosusu bazouta partout. Nde ozomona délégation mobimba Paris eya na. Ye moko le grand prêtre ya pas de ye moto wana délégation wana, grand prêtre Zeka Luzeka ya pas de, the king of your king prêtre, the best. Donc Zeka du Zeka, grand prêtre, ye moto wana délégation wana ya Paris. Bana London bokoya, mpo London elaka dirigé par Gilles Vasimba, mutu na yo. Donc pourquoi pas aussi badélégation vraiment eya batati mvete, mama na Louisia na mama na Sylvia na mama na Stevie. Donc motema ya papa Mbo, ndenge mpe tozomona mama Nzuzu ya Bwanadio, ndenge azalaki bakala te na Kine, aoya susu le 12 août wana elongo na mobali na ye, papa Diafro Diantete, papa Diafo Diantete mpo kozala bango babetaka bacollection danger. Pourquoi pas aussi epai ya mama Lidi Wai ya motema ya Sita Mosampai, donc epai ya Solange Mengi na Paris. Donc badélégation eza un peu partout. Donc bato mosusu bayaki, balionel bauti baparis, bayaki, bazongi. Donc délégation un partout, quoi. Merci, très cher abonné de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle, dans notre plateau, je suis avec les professeurs Tournesol. Donc, a déjà tout sur kaka par rapport à solongo le 12 août, c'est pekisami kozanga. To bengi bato nyonso o balingaka biso, boya ba vacances na ba vacancières nyonso, tokutana na bino le 12 août na Stade Martyrs, place nini tokozwa musique ya kitoko ya Kitira Pays avec Félix Wazekwa. Alors, le professeur Tournesol, jour J awa tozokende déjà, totiaka so na un mois pamba, bamusicien susu balongwe. Qu'est-ce qui se passe? Seben Play aza te, internet alongwe, Jesak Chipo ekuta azongi ekala te awa, mais alongwe lisusu. Kitira Pevi, bokoki kobomba bato wana te. Tala, topesa babese pa bato te. Ngai, je suis le représentant valable de monsieur Félix Wazekwa Google Zina Makanisi. Omoni respect wana oyo leader na nga azalaka nango na population na ye, tokopermettre te bacharlatan, bachenapan, baratanplan, po ratanplan na nde na problème kaka moko ya manquement de lait. Okomela na yo, okomela no bachampagne, okende no boîte de nuit, omeli bachampagne, omeli no baJack Daniel, omeli no baMateus, omeli baGB, omeli no babrassicole, omela no même mpe agene ya no problème te. Mais le miliki, le wana, ntongo nalobaka le eya poussière te, hein? Donc lait, donc pire lait. Donc ebele baa nango bongo, laisser les morts enterrer leurs morts. Mais pour les grandes informations, nayebi ke bato bana na Kitira baza na bango kaka. Olobi? Nde toza informé te, bato bana na Kitira baza na bango mpo prevane te. Kasi wana biso yo ntangi komona nano alongwaki, mais azwaki suspension, azongi na ye, bazongisi ye internet, azongi na ye. Pour grande information, nazoloba no bato mosusu baza mbongo ya kala, kotangaka bango na masolo te, mpo bato baosenema ya le 12 août. Benga nyamanyama na nkombo na ye, kozala lokola azoba baola so sanza to otala mosapi, baospike makambo ya le 12 août, yo otalanga nde nozobebisa geste. Seke bagesaki batala mosapi. Wana problème ya connexion. Problème connexion te, s'il vous plaît, éclaircir biso. Problème ya connexion eza trop long. Ndeko oyo batalaka biso bazalaka na posa ya le professeur. Là, oh, mais tu es devant professeur, c'est à toi depuis je sais que je parle. Attention, ne cherchez pas à dérailler. Non. Moi, je suis l'homme responsable. Quand je passe comme ça, pas dérailler, s'il vous plaît, le professeur Tournesol. Juste des questions. Mais quand tu me poses les questions, c'est à moi de répondre. Très bien. Donc moi, je représente Félix Wazekwa. Bato wana oyo ozotanga bakombo, soki no babengi yo te, kozala pression ndima présente tuna moso bana baorchestre nini. Mais laissez les morts enterrer leurs morts. Yango moi, le 12 août, donc il pleut qu'il neige, Kitira Pays Vie au grand complet, toza wana na Stade de Martyrs. Bomona Michael Jackson d'Afrique. Tala, obi ke concert wana, ah, bato ebele bauti kozala na baconcert ya baartiste nyonso oyo babeti wana. Bravo, c'est à féliciter. Donc esali bien, epesi jusqu'au force ya musique na actualité ya musique. Yango moi siko actualité minduki etali mpa na biso na orchestre oyo ezalaka, babengaka yango Kitira Pays Vie, lokolo loboko ekipa monene. Tala, omoni bato mosusu baloka mbongo ya kala, miliki ceci la valeur, hein? Omoni na Kitira na verbe toloba ye nini, tozolia nyonso oyo eza na makolo mine, yebango, hein? Mais sauf bamesa na bakiti nyonso ezalaka théâtre te. Mwana mosusu fallait azwa temps na ye, soki age epusani, abanda osala théâtre, mpo Ladi Esobe aa na posa ya bato ebele, le roi de rire, mpo soki omoni kota l'art d'Orphée. Okoka te, oa trop fanfaron, oa trop perroquet. Kasi nga nakokomisa komona pa la desobete, osala no bathéâtre na yo ke obanda olekaka na etando ike, osala bahumour, mpo wana tokomona déjà mbongo ya kala, mpo biso toya déjà wana na bavoix qui croche, la voix la plus aiguë, Kin Pader Mapata. Toza wana déjà na soliste du siècle, Indice Miguel. Toza wana déjà na baemail, soki azocharme, omona na bachéri bazozwa basentiment le plus romantique. Toza wana na Mbonda, na Erik na Mbonda. Donc toza wana, ozomona bambote Chando, bazali baspirine. Donc toza wana mpena, omona na internet bamekaki kobungisa ye na zamba, mais ntango ye moko azongi, acomprendre fa kosenga bolimbisi mpo Kitira Pays Vie. Yango nde moto ekende na ye 11 up, mpo balobi keba, oya kobima na yo chez Napan ratanplan pour rien, mpo na suka nango, ntango bato bamona trop fanfaron, trop perroquet, bacomprendre ke ah, moto aya na problème ale, aya na manquement dile. Vous êtes trop sûr le 12 août. Qui est derrière vous? Jova. Jova. Alors, bastratégie nini bozwi mpe quelque stratégie na bastade oyo elekaki mpo bino mpe bopesa yango na Stade de Martyr? Mais ngai nazalaka déjà wana na stade, na Viva Wenge dans l'ensemble, ndenge pesa force, excusez, na Viva mpe concert ya Fally, na ovivre mpe concert ya Héritier Watanabe, na ovivre mpe concert ya Ferre Gola. Donc moto ya yambo, tous les concerts wana, non, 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 elakisi ke musique congolaise, voilà, baartiste na mboka oyo bazali. Donc bravo l'artiste, quoi. Tosomba billet quand? Donc déjà mois de juillet. Donc so totali bien déjà na badifférent ventes, kala te bato bazala informé. Donc à partir entre le 3 et le 4, déjà mois de juillet mobimba ezala mpona bavente ya babillet na bapoint de repère, comprendre, na baréférence oyo nyonso bato bayebi. Pourquoi pas aussi déjà référence ya monene mpona ntango eza déjà na entra Mikondo, na commune ya Kimbanseke, na Fondation Pichu Manda. Donc Fondation Pichu Manda déjà na Kinkole, bango bazala déjà les bienvenus mpona ba zwa déjà lot ya babillet, bana oteka na badifférents secteurs wana ya ntango. Merci les professeurs Tournesol. Alors, quelques stratégies de oyo bosali déjà na bureau mpona recette ya concert ya le 12 août eza koma? Bastratégie eza nango nyonso, eza ya kodévoile te, mais bato baya kaka le 12 août, baovivre, mpo botuna te esika bakei na Mbonda, mpo Mbonda ebetaka le 12. Moni bastratégie alaka private, bacomprendre, badévoile yango na etando ike te, mais baovivre déjà ndenge Monstre d'amour aolata makasi, mpo nyonso ya spectacle, na linete, na bilamba, na basapatu, tout eza spectacle. Donc non, mutu moko talata bongo. Donc baya wana, après bango baya vivre susu ba personne vivant en handicap, ocomprendre, bakozala wana. Wana eza balever le rideau déjà, mpo stade wana efungama à partir ya 7 h, 8 h. À partir déjà 15 h, 15 h 10 minutes déjà, Michael Jackson d'Afrique aza wana likolo ya podium mpo asala communion d'ensemble na bapublic wana nyonso bauta par-ci par-là, bauta partout dans le monde, oyo baya kovivre spectacle. Ezala du boum, du tonnerre, oyo ndenge toujours na oloba, torespecte bino kaka l'art d'Orphée. Donc tobetela bino musique ya bapollution sonore te. Donc l'art d'Orphée ezala de la partie, torespecte bongo ndenge Indice Miguel abetaka na banote ya solfège na l'art d'Orphée. Pourquoi pas aussi na ye moko, le basiste de tous les basistes, akozala wana, bokoyoka Gima Bas. Baporte efongama heure nini? Monstre amata heure nini? Nayebi te soki ozozala de père na ngai yango ntina nalobi déjà de 7 heures à 8 heures, baporte stade wana eza déjà ouvert. Pas de père na yo, mais natuni nde heure monstre komata, na heure nini bofongola baporte? Réitéré nga parole deux fois ti. Donc yo mo nde tozosala émission, oza no attentif. Non, pesa biso nde heure. Heure déjà nayebi si yo monstre obanda. Donc ozosala nga ndeti récitation, abanda 15 heures. Donc déjà 7 heures, 8 heures, baporte wana stade ya déjà ouvert. Donc yo soki oza na problème, ndeti omara templan obi ozoma chaîne. Sikoyo nalobi ya pas mal, nalobi marata plan na chaîne pas mal wana, eza mambu na ya mambu na nga te. Donc les propos tenir eza ya yo nga te. Alors sikoyo 15 heures, Monstre d'amour déjà na podium. Stade de Martyr lelo ekomi slogan moko ya plein. 15 heures na bastade nyonso ebeti wana, tomoni na biso baplein te. Tomoni bato bazalaki, mais plein mpenza te. Baleader mosusu bamata ba 19 heures, mosusu mpe bamataki 16 heures. Sikoyo na 15 heures wana, soki bato bamikoteli mpenza te, monstre azalaka likolo ya podium sire biso nsima. Kasi nayebisi yo, biso orchestre structure. D'abord, le problème eyali, c'est quoi? Okobengisa bato ebele na fête, fête esali plein, saba soki stade wana ezala plein. Yo sikoyo ozotanga no ngai, donc yango so nayebisi yo mpe ke yango mpe so nayebisi yo, oh, mais comment basala mpona bato te, bo basala mpona banzete? Bonne chance à vous. Kasi yango wana, yango naoyebisa yo, naoexpliquer. Donc bawarriors, bagaulois, bacultivés, bavillageois, baspectas wana, tout bango nyonso wana balingaka bango kitira pays vie, bachancelier, donc badesado ozusu, bauniversité, mpo kitira pays vie eza na bacultivés. Bacultivés baya na université, bacultivés baya bauniversitaire, pardon, bacultivés baya même yo mo journaliste oyo acultivé mpo olingaka culture. Donc toza na bamenuisier, toza na bacouturier, toza na ba comment, toza na bacarreleur, toza na bapeintre, toza na batôlier, toza na basoudeur, toza na toute couche ya population oyo balingaka déjà culture ya mboka na bango. Tokozala na bango wana le 12 août mpo aboya kovivre kaka likambo eboma mboka, likambo etali kaka spectacle ndenge ezala haute en couleur. En plus, meilleure lumière tata Nzambe asala na mokili eyali nini? Pendant la journée ti moi ti, est ce que yebisanga eloni eleki moi? Eza te. Donc 15 heures déjà makambo ebandi. Donc welisaka déjà mbangu le 12 août, à partir déjà ba 11 heures oza wana, ba 10 heures oza wana, ba 9 heures oza wana, ba 8 heures oza wana. Merci le professeur Tournesol. Tokomi na biso na suki émission. Quelques dédicaces na yo, numéro ya contact, quelques programmes ya Kitira PV po tokabwana na yo. Déjà news ya Kitira ya bongo, okoti na page officielle Félix Wazekwa officiel, okuta na paracétamol, okuta na épaisseur, ndenge mikolo stade wana épaisseur, ndenge mpe bato bakozala kuna na épaisseur, comprendre le spectacle. Donc okuta mpe sans alcool da, tolanchango déjà na page officielle Félix Wazekwa. So okoti na toujours na YouTube, okomi déjà sans alcool Félix Wazekwa, omona déjà clip wana, chanson eza kitoko. Boyeme, bosabone ndenge mona chanson tosalaki ya featuring entre Barbara Kanam la diva, donc kombo nango Jalousie XL. So okoti mpe na Félix Wazekwa officiel, omona yango. Okoti mpe na page YouTube, okomi Jalousie XL Félix Wazekwa, omona yango. So okoti mpe toujours kaka na Félix Wazekwa officiel, okutana na chanson oyo babengi bongo Au pire, donc featuring esalamaki entre Koffi Olomide na Kwada, non, Koffi Olomide, Kwada Koraman, Songa Mbeli babetaka likofi te, na Monster Love 11 Up Félix Wazekwa Angelu. Titre nango même oyeti na YouTube page, okomi kaka Au pire Félix Wazekwa, omona intégralité ya makambo etali clip wana, boza déjà kosepela. Donc pour le moment bato nyonso baozela kaka featuring oyo ezosalama entre Villanova na bacultivés, donc baguitariste ya Villanova Francis babeti na baguitariste ya Kitira Pays Ines, nani, Indice Miguel. Donc featuring esalami entre animateur ya Kitira Pays na nkombo ya Yesu Mosusu oyo bababengi moto ya batrophée mikolo oyo azwaki trophée de décennie, donc elongo na Shomi na Mvweri. Donc featuring esalami, badanseuse ya Kitira Pays oyo tobengaka bango bana popa mikolo, balaka toujours 11 up, na badanseuse ya Villanova. Featuring esalami na makambo tu ntina bacollection. Donc nayebisi bino, bozala na bino pressé te, mais bozala prêt au courant semaine déjà bozwa yango déjà na toutes les plateformes ya téléchargement. En tout cas bagénérique eza nango, bokeba na TikTok eya mpena 11 up. Badédicace, tokabwana. Ouais, badédicace na ngai eza kaka epai ya PDG au niveau osala fierté ya babare nyonso na couloir Mbuta, mpo ye akangi masolo kote wana. Nabosani te Tishik Mandiango, garçon bio, garçon premium. Pourquoi pas aussi na Fondation Pichu Manda oyo ezalaka bongo na entrain Mikondo na commune ya Kimbantseke. Fondation Pichu Manda, biso nyonso tozala na bino na stade de Martyr na le 12 août, na délégation ezowuta bongo Angola, Pablo Kini. Balobi kala te aolonga déclarant ya bavoiture na babateau, tokokóma kaka na baavion na bahélicoptère. Tobosani te. Ingénieur de tout l'ingénieur, aleki baingénieur nyonso na minute oyo, c'est Rama Colombe. Sans oublier Yannick Antitero, moteki monene bamapangu na secteur na ye babenge Changu. Donc c'est Yannick Antitero Mawanika, ya pas de tobosani mpe te Espoir Ngoma Yonzika, bazobakisela ye mikolo nani, Solo Ebembe. Espoir Ngoma Yonzika, balobi délégation Angola toujours baozala na yo, tomona babanderole déjà na ndenge Angola. Sans oublier Bob Ndombe, yo nde moto ozalaka na Espoir Ngoma Yonzika, Solo Ebembe. Quant à moi, le professeur Tournesol, votre humble serviteur, le big pro, le big manager. Rendez-vous à ne pas oublier, à ne pas manquer le 12 août, Makala Makotikala, Putulu Mata. On est toujours ensemble, 11 up, non-stop. Merci les professeurs, c'est la fin de cette émission. Merci à moi de vous remercier. Merci. Merci très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na ba diaspora nyonso ndenge bokotisaki biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner Télévision, vous serez pas déçus. Un grand merci à madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre, moi Saleki Ngolo na Mwindu. Un grand merci aussi à madame Antoinette Wumba Nzanda, Pisom 23. Donc balobi yo mutu oza na posa ya kosomba biloko ya kitoko, contactez madame Antoinette Wumba Nzanda, donc na Pisom 23 na marché ya Liberté. Donc kuna soza poso somba ba biloko ya détail pe en gros okuta na maison Pisom 23 par madame Antoinette Wumba Nzanda. Un grand merci aussi à l'administrateur, promoteur et gestionnaire appelé Jean Cycle Mauvais, je suis Takataka Lindala ya Nchangu. Topesi mbote mingi na kulutu na ngai Popol Diakano Luamba. S'il vous plaît, les Njilois, les Njiloises, tofongola matoyi toyoka bien, tozokende déjà vers élection. Njili tovotaki bato ya ndenge na ndenge, me bakipaki biso te. Cette fois-ci, oyo ya biso ya ndako, yaya na biso, leki na biso, papa na biso, noko na biso, na nkombo ya Popo Diakana Lwamba azopostule. Njili topesa ye chance. Aza moto ya nzala te, aza déjà voix, aza na baekole na ye, aza patron ya collège Saint Paul School. Donc topesa ye confiance. Topesi mpe mbote mingi na l'international Janis Esengweme, lui c'est mon préféré. Un grand merci aussi à ma maman chérie Dorothée Kabouya, ma maman chérie Moi Kangalou. Topesi mbote mingi na Platini Tramotina, père bato ya ba David. Un grand merci aussi à Paka Clovis Mayemba, grand gesteur munene ya mboka na biso. Topesi mbote mingi na Dida Lumumba ezalaki na sima caméra, kino na machine ya micro ezalaki nga wa bino Miliki de la presse. Abonnez-vous massivement sur notre site. Soki Yesu Masiya azongi te, nga na bino tokutani mikolo ezoya. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.